Yesaya 44 de 1 à 8. Soki tozwi etangeli ezali boye na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosala. Moto ya mokanda ezali Yawe bobele ye ajali nzambe. Sasa ipi oyoka e Yakobo mongu na ngai pe Israele oyo ngai na ponelio. Tobolo na bolingo ya bino sata kule tata nzambe kole Yesu tata simekma ngai nzambe molimo mosantu. Nzambe na ngai na tondi yo botondi zwa na lokumpe nkembo. Papa simoma ngai ndeko oyo papa ya bona singi bolingisi. Nazali ya kokokate kona kotelema liboso ya bana na yo. Oete na kokobimisa oyo kokoya kati na esika oyo soki olatinga ete. Limbisa liboso masumo na ngai ko eto peto na ngai. Na pesio merci ozali mosungi pe mobateli. Pambate obateli biso po ete to matana ngoma na yo ya kule. To kumisa komo na to sala misala na yo. Mingi oyo abangaki yo, oyo batosaki yo, ozi pe mape milimo na bango. Kasi biso otiki biso to komona ngonga o ndenge to lobi ezali mape ngoli na yo. Papa Biblia ezali mokanda oyo muntu nyonso boye kotanga. Kasi mayele pe bolimboli yo nde mutu kopesaka. Nazali kaka simple instrument. Loba na monoko na ngai telema na makolo na ngai mai na kobimisa ebetsa bandeko na ngai mabakote. Kasi epesa biso eloko ya motuya oyo tokobomba tosalela na mokolo suka tokobika na Nzambe elongo. Kimia na sengi kati na esika oyo ndenge ezali mape bolingo na yo na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu tobandaki kotanga na mokanda na nzembo. Nzembo ezali mokanda oyo tokotangaka mikolo kati esika oyo batei bakolekaka awa explication ya ndenge na ndenge tokozwaka. Koyemba ezali kobondela na mbala ya mibale. Nzembo yango roi David akomaki. Ezalaki kaka pe ye moko te mutu akomaki. Ezalaki na bato mosusu oyo bakomaki. Kasi soki batiaki yango na motu ya roi David pamba te ye nde ayembaki mingi. Akomaki mingi na kati na nzembo. Nzembo ndenge tolobi ezali kobondela na mbala ya mibale. Yo mondimi tata mukutu na lobondeli te oyembi kaka nzembo na oyo nyonso bande kotungisa yo ozwi deja kimia pe ozwi solution. Kati na esika oyo toyembi tolandi banzembo oyo eyembami kati na esika oyo. Na ntango tozali ya kobongama ezwi deja esika kati na motema na yo. Ntango okutu na loyobi na mateya oyo koleka kati na esika oyo te. Tobandaki kotanga na mokanda na Pison sable bleu. Soki na kuli kozongela kotanga na mbala ya mibale. Totangaki boye. Nasepelaki mingi wana balobelaki ngai ete tika tokende na ndako na Yawe makolo na biso ijala kotelema kati na lopango na yo. Lopango yango ezali Yerusalemi. Bana papa simoki mbango. Na tango wana oyokaki miyangama ya nkolo na biso papa simoki mbango. Kobela ma epai na ye na kati na lopango na ye. Tozalaki na esengo makasi koya epai ya Nzambe tata molimo mosala. Nde yango tolobi Yerusalemi. Yerusalemi oyo bazali kolakisa biso oyo ya kala te. Me Yerusalemi oyo tozomona lelo nkamba Yerusalemi oyo tozali kolba mboka ya sika. Epai wapi tata molimo mosantu azali kobongisela biso. Tokutaki nena likolo tokiti nena se po ete topesa ye maboko. Kasi na kotala lelo biso bandimi maboko tondimaki na tata molimo mosantu tozali kokoka kopesa ye yango te. Tozali na makambo ebele oyo etie biso kilio na kati ya banzoto. Ndenge nini mondimi akokozala vis-à-vis na Nzambe tata molimo mosantu. Mondimi azalaka ya kobongama à tout moment epai nyonso oyo akutami mondimi azalaka ya kobongama. Nzambe na biso papa simoki mbango kianga libutu moyo azali kosenga biso na mabondeli tobondela. Kimia ezala epai nyonso tokutami. Kimia ezala na mboka nkamba Yerusalemi. Kamba Yerusalemi yango balobi awa yango ezali kiti na bakati makambo.
tomoni batata misato bavandi kuna papa kisolokele papa de alungana pe papa de ngena kutima bango misato kati na papa kisolokele bango kiangani bango nde bazali wana pe ono kokatela biso likambo oyo ya monene tozali kozela kasi tata pe mama biso tondimaki ete tokende na ndako ya tata Molimo Santu topesa ye maboko kasi na kotala tozali kokoka kopesa Nzambe na biso maboko te tomiyebi epai nini oyo tozali kosimbama epai nini oyo tozali kolemba na misala ya tata Molimo Santu napesi biso mosala to tongamise bolembo ekoti biso makasi ekatele ezali malgré na bapasi na badifficulté me bolembo ezali kati na biso Nzambe alobi ete tobondela po ete Yerusalemi ezala na kimia pamba te kimia oyo ekoyisa mokili ekouta na kamba Yerusalemi ezali na esika mosusu te utu moi bazali kobetela biso soki na ntina ya mabondeli toyebi bangonga na biso mabondeli bapesa biso eske torespektaka yango Nzambe azosenga mabondeli ezali na tanga mabondeli mosusu so koteli na distraction na masolo to telefone eloko moko boye obosani ke sa mabondeli tozali na kimia te sa mabondeli kobika kati na biso ezali soki mokete tata pe mama soki tozali ya kolala tolamuka na ntina ya likambo oyo Yerusalemi balobi ete ezali lopango na biso pe ndako na biso kasi na kotala lopango yango balobi na biso ezali nzoto yango ne lopango ya Nzambe ndako yango balobi ezali molimo na biso kasi na ntango oyo tata pe mama tozali kobongisa nzoto kasi molimo soki tobongisi yango te tozali kosala eloko te toyebi awa enzambi akenda kungwa moboka ngela esambukia metambola ntango ozali ya kobongama banda na nzoto mpe na molimo na yo na koyemba koyembi nzembo na contact Nzambe mbala moka piti po ete osengi atya litoi ayokamela yo mwana tata Simon Kimbangu kasi soki tozali kobongisa banzoto bongo molimo tozali kobongisa yango te ekozala na biso boni tomitala tozonga tokanisa Nzambe akokosaka te soki Nzambe azali koprepare biso pamba te ayebi ntina epai touti toyebi me epai biso tozali kokende toyebi te nini oyo biso tokokutana nango toyebi te Nzambe azali Nzambe azali kosenga mabondeli makasi epai na biso bana tata Simon Kimbangu tolonga na badistraction oyo tomitie na kati soki tozali na mabondeli te tokosala eloko te mabondeli na biso yango nde tokobundelaka butu moi Nzambe alingi biso privilège oyo tozwi ya koyokaka mongongo ya tata Molimo Santu mikolo tozali na bagroupe oyo tolandaka bamessage ya papa bangomba mosusu bazwi yango te tovandi na Nzambe elongo ye apreparaki yo wuta ozalaki na libumu ya mama na ntina ete oya kopesa ye maboko toya kopesa ye maboko kasi nani oyo azali kopesa papa Simon Kimbangu maboko soki ngai na yo te mosusu azali te ntango mosusu yo poya kosala mosala tata Nzambe olobi ngai na kokende te ye azali me apatala ye yo moko mitala nani yo ozoloba ye azali ye mpe kuna alobi ye kaka sala mokaka ntango nini tokopesa Nzambe maboko kasi na mokolo yango tosepelaki na ntango toyambaki sango oyo ete tokende makolo na biso kotika yango epai ya tata Molimo Santu na nkamba Yerusalemi lelo tobosani na biso tobosani maloba na ndai oyo biso tolapaka soki olapi ndai ezali ngambo soki pene oza na bonzambe kati na yo olapi ndai ezali ngambo bana tata Simon Kimbangu ndenge tozali kati esika oyo zala na yo na likambo na moto ya mokili kasi na Nzambe te
Po nzambe ntango ozolobaki na kosalela yo ye azoyoka yo kasi mokolo nzambe akorapele oyo okosutuka okomi deja retard mpo na ngai na yo mpo na négligence oyo tomikotisi na yango na mokolo ya lelo. Faiblesse ekoti biso na mabondeli, faiblesse ekoti biso na misala tata nzambe na barepertoire. Faiblesse ekoti biso tozali koyeba te nini oyo tokoki kosala na mokolo na lelo. Nzambe aye koyebisa biso tozongisa makolo na biso na kati na lopango ya Yerusalemi. Pamba te yango esika nzambe avandi oyo lisu na ye ezali kotala mokili mobimba epai biso bana na ye tokutami. Tozali na nzambe mosusu te bobele ye wana papa Simon Kiamani oyo tokobetela batolo na basilwa na biso ye kaka mosusu azali te. Soki tokanisi ete mosusu akoya na nsima azali te. Azali kobeta tolo na assurance na biso bana na ye tovandi kati na esika oyo. To se trompe te na likambo oyo. Tomizongisa na kati na lopango ya papa Simon Kimbango Kiamani pamba te tozali bana na ye oyo tondimaki kopesa ye maboko. Mabondeli na biso yango nde ekotia Yerusalemi kimia. Yerusalemi soki ezwi kimia mokili mobimba ezwi kimia. Tomoni Yerusalemi epai wapi mabota na mabota ezali komata. Ezali kaka bakimbangisi te na banokimbangisi bazali kokota na kamba ya Yerusalemi. Pose pombe pe bazali kokota na kamba ya Yerusalemi. Bapolitisien bazali kokota na kamba ya Yerusalemi. Kasi soki mboka yango ezali na kimia te bato bakokota kuna ndenge nini? Nzambe asengi na biso topesa ye maboko na ntina ete kimia ezala na kamba ya Yerusalemi oyo ezali koyamba mabota na mabota pe mokili mobimba esika ekouta kimia oyo ekoyebisa mokili mobimba. Motuna epesa mininga na yo tata pe mama olobi nini na oyo nzambe papa Simon Kimbango Kiamani azali kosenga biso. Tondimi kopesa ye maboko. Tondimi ete nkamba ya Yerusalemi ezala kimia po ete biso pe tozwa kimia. Na kotala ete nzambe azolinga kata likame mais soki atali asokoka te pamba te tozali ya kokoka te tozali ya kobongoma te na nini na maye oyo toyokanaki na ye tozali kokokisela yango te banani oyo bakosala na nzambe banani oyo bazali pre mpona kopesa mpasi momangianga na maboko soki ngai na yo te oyo toponami na kati na esika oyo tolongola makanisi na biso na kotala ye tomitala nani liboso biso moko avant tala ye aya kopesa maboko nde na ntango wana soki yo ndimi kopesa tata Simon Kimbango Kiamani maboko ye aye pene na yo pe ye asepeli soki ye asepeli na ntango wana biso tozwi mapamboli na komba tata mwana pe tata Molimo Santo toleki na mokanda na Exode mibeko na mibeko tozwaki yango na Exode ezali kobima soki kobima ezalaki kokota pe ezalaki mokanda na mibeko na Exode ezali kotangemela biso mikolo na mikolo awa batei mpe bazali koleka awa kolimbola na ndenge oyo ekoki na mokanda na Exode nzambe aye koloba na biso oyo te ye azali nzambe oyo abimisaki yo na mokili na Egypte esika yo ezalaki bowumbu oyo nzambe ayaki kobimisa yo kino lelo biso bana tata Simon Kimbango na bowumbu yango tobima te tozali kaka komisongisa na bowumbu tokotuna bowumbu nini oyo biso tozongisi mpona ntango wana biso ozalaki te tolobelaka makambo ya ntango wana tozali kolobela makambo oyo tozali nango mokolo lelo bowumbu oyo ngai na yo tozali nango ezali bowumbu ya masumu oyo biso tokangami na yango tolingi kose libere te lisumu ezali kaka te kobomi moninga na yo to okeyi oke koyiba te tomitala na evangeli na biso mpe na elobeli na biso mibeko ezali miroir ya mondimi to mpe retroviseur ya mondimi yo mondimi ntango ozali na mibeko omitalaka yo moko nanu liboso ava ya kotala nanu mosusu oyo azali pene na yo
po ete tokoka kobika. Mais ntango oyo ozali kotala miroir otali elongi na yo otali yango bien, bongo mpona nini ozali kose kontrole te na mibeko ndenge nini oyo ozali kotambola na yango. Moto azali kokumba motuka voiture mpo ake na bandi mosusu atali retroviseur na nsima ayeba motuka nini ezwi na nsima na ye mpo ete epesa ye moya kokota na bandi mosusu. Ata azali kokumba azali kotala na retroviseur ayeba ndenge nini azali kokende. Bongo na biso bandimi oyo tondimi Tata Molimo Mosantu mpona nini tozali kose kontrole te na mibeko yango nde ezali pasi mpona biso po ete tobengama bandimi. Yango nde ezali pasi mpona biso tobengama bandimi. Tongo soki etani mama to tata avabimaki ataleki talatala na bandako na biso soko tele badouche ezali deja wana ntango azobrose deja otalaki ezotalisa ye deja ke pai nini asali tozobongisa mpona kobima omilengeli oki otali kitalatala kitambala nakangi malamu omibongisi ezali malamu wana ozali kosalela nzoto mpe mosuni na yo bongo molimo na yo. Osaleli nzoto oyo ozali kobongisa bongo molimo na yo ozali kozela ntango nini Nzambe azali kobeta sete azali bolingo alingi biso mingi azali kotala mabungwa na biso te kasi soki ezalaki ete tozala ya kobongwama ndele bateyi bakolekaka lisusu liboso awa te pamba te babanda koteyaka biso lisusu nde mayo oyo toyokaki mayo oyo tozwaki nde totyaki on deja en pratique. Kasi Nzambe azali kotala tozali kaka bana azali komema biso pembeni na ntina ete akoka kobongisa biso mpo ete tokɔta na mboka elaka. Kasi na mboka yango elaka tokokɔta ndenge nini na mibeko tokangami nanu wana avant tokende na makambo mosusu na bolingo nanu kutu te na misala nanu kutu te toza nanu na mibeko tokoleka ndenge nini. Passage ezali te pa na biso bandimi soki tobongami na mibeko te. Ngai na yo tata mpe mama totosa na ntina ete bapesa biso passage toleka na misala na bolingo mpo avant ya koleka na wana na mibeko soki totosi tokende na misala epe tokende na makambo mosusu kasi tokangami na mibeko epai wana Nzambe azali kotelemela biso tozali kolanda bamessage ya papa azali kolobela biso tosala tubela mosusu alobi mpe tubela ngo tokosala ndenge nini wana tubelaka na wana ndako te mosusu aloba tubela ngo basengisaka biso mikolo nyonso basakisi tolata bongo tubela ngo tokosalaka tubela ezali na biso tokangi mitema na biso tofungoli na mitema te biso na biso kati na biso toyebi mayo oyo tokanzaka na mitema na biso oyo moto akokotuna yo te me conscience bakokosaka te tomiyebi nini oyo ezali kokanga biso na ntina ete tokoka avanse tozali kozonga nsima. Nzambe azali bolingo akoyaka mikolo na mikolo mpa na biso bana na ye azali kolamusa biso na ntina na mibeko pamba te yango nde kokotisa biso na mboka elaka yango nde ezali kopesa biso départ oyo tokozala liboso ya Tata Molimo Mosantu soki tozali na mibeko totosi na ntango wana Nzambe akosepela ete mosala asalaki ezalaki ya pamba te. Mosala ya Nzambe ya koya liboso na biso te mpo ya koloba atie bateyi liboso na ntina ete bakopesa biso ya motuya oyo ekotambwisa biso oyo ekobatela biso oyo ekoprotege biso. Tozozela nani Nzambe ayakita mpo atanga mibeko mpo totosa nyonso ekolekaka maloba ya Nzambe ekotikala koleka ata mokolo moko te. Liloba ya Nzambe ata ewumeli ekokokisamaka kaka bana Tata Simon Kimbangu ezali pasi makambo mosusu na kovanda boto tozosolela ozomona ke oza bien mais ntango mosusu conscience bakosa te soko mivandi otali penake te tozali kotosa te lokola Nzambe alingi biso aye lisusu kati na biso mpo na kolamusa biso lisusu na ntina na mibeko ete tobongama totosa mibeko po ete Tata Simon Kimbangu tiangani asepela na biso na maya azali kopesa biso mokolo na mokolo na ntina ete na mokolo
mokolo ya suka tokokota na mboka ya elaka na mibeko toleki tokei na mokanda na biso totangi na Esaïe 44. Esaïe 44 tosi yango lelo na kanisa toyebi biso nyonso mutabungi mokolo ya lelo azali te. Mokolo oyo moko te abungi yango. Toyebi le 3 octobre na 1921. Na date oyo bakatelaki yango papa Simon Kimbangu boloko ya loi. Ezalaki pasi pe kolela pe koswa mino. Oyo tolobaka ntango nyonso pasi ya papa Simon Kimbangu yango nde ekoma esengo na biso. Tozali kofete lelo 98e anniversaire ya bokangami ya papa Simon Kimbangu na 1921. Likambo oyo biso tozali konéglige na ntango wana ezalaki pasi pe kolela. Bakoko na biso bamonelaki likambo pasi 37 000 familles oyo ezalaki déportées, 150 000 morts. Lelo oyo biso epesani biso tokutami kati esika oyo tofandi na kimia mpe tozali koyoka mateya. Na ntango wana ezalaki facile te bokovanda boye te ya kobombama mpo soki bazwi bino mondele soki azwi yo ezalaki problème. Tozopesa valeur ya likambo oyo bakoko na soki bamonelaki pasi na ntango wana papa Simon Kimbangu abetami fimbu bakangi ye na boloko kobwaka ye na bamai na batono basude fimbu oyo babona babeta papa Simon Kimbangu lelo soki babeti ngai na yo nayebi te soki tokozala ndenge nini. Ntango ngai nabandaki kotanga kobongisa mateya nazalaki susu kozongela lisusu mokabo oyo ya Yesaya. Namonaki mai ya miso ekitinga me namonaki eloko ekitinga mai ya miso te eyakorapelenga likambo moko boye. Na ntango tozalaki na ndako na biso tata na biso aza paster na lingomba moko ya bangunza abimaka na kobima abimaki vers 19h azozonga na ndako akomi na régie des eaux. Nzoka na kati ya régie des eaux wana bapekisa bato bakoki koleka te. Tata ya mokolo tata na ngana sola 86 ans adusuli na kati wana nzoka na kati wana interdit bato balekaka te. Kokotaka ya koti pa elise mbale basoda bakangi ye. Ntango basoda bakangi ye bamemi ye esika moko bafandisi ye. Ntango bafandisi ye akoti bato ebele bakangi bato ebele me bato wana soki babandi kobeta bango fimbu na ndenge moke te. Na kobeta bango fimbu ye moko akanisa ye bongo baza ndoto makasi bazobeta bango fimbu bongo ngai mokolo soki babeti nga fimbu wana kozala ndenge nini. Mais yango basangaka biso tozala kobongama awutaki kosambela na mosala nzambe na ndenge bakangaki soda mosusu awuti epai mosusu aye akuti ye mbamoka tuni nga na fanti tata oyo mosokomowanga ngai te soda na tuni tata telema bazwi nini nayo abite bazwi eloko ale bima abimisi abimi me na koya yaki na ndako nga nazalaki na chambre abali koyebisa likambo na bandeko na be nzoka na rejete so bapekisa bato balekaka so te nga naleki me na koti bato bazobeta bato fimbu ngai mo mayasi na tuni me fimbu omo ngaso na ziona nga nazalaki na chambre naseki ntango naseki esalaki tata na mai pasi tata atuni ngai mari utasema diaka na kikongo abizevo mkuba oyo bakuzukili kokufutili konganzi ivani kama tala siko moto aza na nzoto alobi ke fimbu oyo babeti yo oyo ozongisi te epesa bakanda me likambo wana tana mopevema te ezongeli ngai banda natamaki eloko wana elaki nga eparalize nga naza lisusu na kimia te sikoyo moto aza na nzoto ayebisi ngai ke fimbu oyo babeti yo ozongisi te esala kanda bisiko na papa Simon Kimbangu tala fimbu 1 2 batangi yango moko likambo ya pasi yango tozwi na mokambo oyo ya Yesaya 44 na kotanga lisusu mpo na bonne compréhension. Sasa hivi oyoka Yakobo mohungu na ngai pe Israeli oyo ngai naponi yo Yawe alobi boye ye oyo asalaki yo ye oyo atongaki yo na libumu na mama na yo ntango nano botamaki te tata molimo mosantu
préparaki yo déjà libumu ya mama na ntina ye te oyo kopesa ye maboko na mosala oyo ye amonelaki mpasi po ete ngai na yo tozwa kimia esika tovandi lelo na ntina ete tokolanda mateya oyo na kimia na ntango wana ezalaki boye te mpo na nini tozokoka kosimba likambo tozopesa mwa lokumu te tozosala mpasi tokanisa mpasi ya papa Simeon Kimbangu aye azwili biso bonsomi ya monzoto sikoyo tozali koluka bonsomi ya molimo nani akopesa biso yango batata mpe bamama totelemeli wapi tozali wapi na ntina likambo monene oyo ekomela biso tozali bana na ye nde mutu soki alobeki abota biso moko tongo olobeki aza monstre yango akaboli biso na mabota akaboli biso bamboka na bamboka tolobi ete tozali baambassadeur ambassadeur azali nani ambassadeur azali mutu oyo akopesaka kimia ambassadeur azali mutu oyo akopesaka solution mais soki ozali ya kobongama te okopesa solution na mokili ndenge nini ndenge papa Simeon Kimbangu apesaki solution na 21 kino lelo tovandi awa soki ozali kobongama te okopesa kimia ndenge nini balobi tozala na mabondeli makasi na mabondeli ezali te yo ambassadeur ambassadrice ya papa Simeon Kimbangu bimi na libanda okutami na mutu moko akwei wana bayebi yo na teno bimaka na wakimbangisi te kimbangisi yeyo bango bapesaka solution ambassadeur pesa libondeli nazali ya kobongama te tomona ngo mpe awa oponi mutu mwa bite nazali ya kobongama te mais ozali ya kobongama te ndenge nini kutu moyo bazali kopamisa te tozala ya kobongama ambassadeur ye apesaka solution awa tozali na bamboka oyo bamosusu bazwi mikanda ya bamboka oyo mpo azonga na mboka na ya Congo kende na ya kozwa visa na ambassade oyo ete okozwa solution tomandaki na bangomba oyo na 21 papa Simeon Kimbangu esi asakolela biso tokomatela bamboka oyo po tosala misala na ye kasi tozali konéglige mosala oyo tozali kosakana nango soki balobi sala bango basala kasi bango ta bakosala bayebi kosala te maloba na biso tozalaka nango yaka tosala te ngai sikoyo te mais oyo babonge basala bayebi kosala te mais ntango nini oyo tokopesa papa Simeon Kimbangu maboko biso baambassadeur na oyo bayaka na ntango wana bazali koboka ngunda mpe kutake ya adresse ayebi te toyebi mais omona babongisi suki nyonso babongisi azali kokende pamba te elaka ekokokisamaka pamba te papa Simeon Kimbangu na 21 esi alobaka yango tokomatala mikili wana bandako wana totonga te tokolala emona ye na biso tokutami awa tolobi nini mpo na likambo oyo na moto oyo azili biso bonsomi ya bonzoto ekeke ya mitano ezali te na ekeke ya liboso tobebisaki ya mibale totosi te ya misato toyoki te bongo na ekeke ya mine tozali wapi motuna epesameli biso nzambe azali kolingo alingi biso makasi mpomonake nzambe azali kolingo totalaka papa Simeon Kimbangu ntango tozala bavideo ti totalaka na bayoutube totalaka aza na charge ya mokili mobimba epesameli ye eza facilité ndenge tozali awa so bapeso chose ya famille ozali kolelalela chose ya famille ntango mosusu na afrique bayebi kogandika mosusu na poto babengaka yo charge eleki okomo kima telefone otali kaka boza nimero afrique te olingi te olingi obeta motu te eza charge eza pasi bongo na motata molimo mosusu tabeli mokumba oyo tolingi kopesa maboko te tozala na mawa na motema ko tozala na mawa na motema na mosala oyo tonimi topesa nzambe maboko ekeke ya mitano ezali te ekeke ya mine nzambe azobeta se te tolamuka topesa ye maboko totombola mosala tata Simeon Kimbangu oyo amonili mpasi na 21 bakoko na biso bakangami babetami bamoni mpasi ya ndenge na ndenge eliki ya kutu ezalaki te na bato mosusu na mokolo lelo mpe na moto moyindo akoki kotelema alobi mais lelo mpe otelemi
Et ça peut misère musto que le monde la gangi yo gangi. Na ta mwana yo ganga yo na. Ozo banga. Te ba tata na biso na ta so mundele a peut pouvoir de banga. Nous a pouvoir ils ont la yo moko moto moni mais lokolo yo na moto cité. Oyebi ko pesa mo valeur et loko yo zuité. Ozali ko saka nango. Mais loko ba pesa ba valeur je pas ti ko na mabele ba o muta saka la. Ça qui l'ont pour tout ça ba maman ça qui a yo tant aussi ça. Ça ne pas que c'est que on va que c'est que on te melongo on te melongo. Bon likama kitoko ba pesa biso tozo kwa kana se. Tozali wapi to telemeli wapi. Ezali pasi. Nzambe azali koloba kati na biso. Donc, ça passe, il y a pas qui va 30 ans de prison. Natina la vérité. Natina la ligama qui toko, oh, ya yeli biso ko pesa biso ko biso. To sur le roi et l'ora motu ya ko biksa biso na kati na bomo na biso. Makambo ya ngaba bito la sango na bana na biso. Pamba te biso be batata bala kisa ki biso ya mo. Bana na biso ba wala sona bana na bango na bana na bango zo kita de génération en génération. Kasi soki biso tozali ko sala ya mote bana be bazali ko tala ko surtout to pe na répéto te ke répéto mama pa zaki bana bokeni bana okeni anda na ko mais yo lelo lembi mukolo yo kote nzamba na kende abe lembi omoni ye mabe pona nini okende te to bongisa misala ya papa somme qui m'a envoyé à CP. Ce qui a CP, les bisous aussi m'a pas molli. Nous avons ce qui a CP, les bisous aussi m'a pas molli. Il pas molli à la lumière. On a eu la passe, mon son là par rapport au bimé carabo. On s'attendait écouter par au cabelayo. On s'attendait écouter par au zéloco. Donc on se dit, eh, nous avons merci. Au CP, on nous a mappé sur merci. Mais pour eux, on s'est dans un peu, vous allez la mine. Nous avons mappé sur apesinga apesiye tango wana na sepeli nzambe merci motima wana kitaka ozo yendo ba pene singo pena na esengo bobosa ni ke yo ke sengo bongo nzambe yo kusabe nzambe sengo yo ke nzambe azali kozela biso nzambe azali kolobela biso nzambe kolobaka na mutu akolobaka jamais la bakiti oyo azali kolobela biso bana na ye tata pe mama ngai na yo tokutani kata esika oyo tozo mayele na mayo oyo ko bimaka mikolo ko te bikisa molimo na biso na mokola suka to kota na mboka yelaka yango nzambe tata molimo sanza bongisi biso to suki bongo na kongo ya tata mwana pe tata molimo masango amen sele ona na masulu bika mkumba kuyazikwa bika kimfumo kya kukiza bika lizolo lako la fanga bantoto bonzo masulu utufana dia kutu kalumbu utulolo kwa mfukazi za masumu enlolo katulolo kwa ngantanto etu kutufila ni munanzila za mpukumuniko kansi ututani na muna yantu ambi kadiki mfumu kiaku yengolo yenkembo ya ntitusu mkumba se ye mwana ye mpeve ya longo amen tosengi nzelu Pasi ataki bangu katina mokili pa de pasi ataki bangu katina mokili ebomani lelo esengo ya bandimi baso likaboto silelo
ndenge toyebi biso nyonso lelo ezali continuité ya fête ya chorale de dirigeants oyo epesamela biso na nkamba Yerusalemi Yampa le 3 octobre. Et pour na yango tobongisi un petit mot de circonstance na kombo tata mwana pe tata molimo santo. Date oyo ezali du point de vue historique et spirituel. Ezali penza date oyo est marqué biso makasi na 20e et 21e siècle na likambo oyo etali libération de l'homme noir en particulier et en général mokili mobimba to biso basumuki. Ndenge le 3 octobre 1921 ndenge toyebi yango na histoire tokobandela te bakondanaki injustement papa Simon Kimbangu. Soki tolobi injustement pamba te ye ayibaki eloko ya mutu te, abimaki na mwasi ya mutu te, asalaki mabe moko te oyo azulaki condamnation, yango tolobi injustement. Et 30 ans après, toyebi ki asalaki 30 ans na ye na prison, le 4 octobre 1951, ye apikolaki porte pe abimaki alobaki boloko na ye esili. Biso pe lelo ndenge toyebi ete pasi ya batata na biso ezali esengo na biso, elakisi biso pe tosi tobima na boloko. Yango wana lelo biso batu mwindu pe tomonani batu. Tokomi kosala na baleta, tokomi pe kokamba bamboka na biso o ezalaki impossible na tango wana. Nyonso wana grâce ya papa Simon Kimbangu. Et pour un rappel, le 3 octobre, biso nyonso toyebi makambo elekaki na Mbanza-Ngungu. Toko kota na histoire wana te kasi tozali ko souligner likambo oyo. Ndenge ekangamelaki na Mbanza-Ngungu, ndenge pe esilaki kofongamela na Mbanza-Ngungu na 2011. Tomonaki pe na signe présence oyo esalamaki na likolo. Papa Simon Kimbangu, esika nyonso lingomba na yo ezali otia représentant na yo physique pe spirituel. Na yango biso bana na yo ya chorale de dirigeants tosengi ofongolela biso. Opesa biso bozwi totonga nkamba Yerusalemi ya sika. Tosengi olongola nyonso oyo ezali kofrene mosala na yo kati na chorale de dirigeants na mokili mobimba. Papa Simon Kimbangu Kiangani, olimbisa mabunga na biso pe mabe na biso. Opesa biso nguya ya kosala mosala na yo toyeba kotindama na mayozali kosenga biso. Na suka tosengi bosomi ya molimo kimpwanza kia mpeve. Wana nde ezali suka ya maloba na biso oyo tobongisaki na mokolo na lelo. Dirigeant oye! Oye! Stuttgart oye! Oye! Baptiste oye! Oye! Kamba oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! Oye! Papa Simon Kimbangu Kiangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani mwana wela wasola watenzola kaka ekaka yani kaka yani kaka yani kaka osilisi koyena kongo tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Amen. Antumba. Mama Lena. Pasi ya bakoko na biso sika ebongwana na esengo mokili wete biso pe tomonana bato kati na mokili oyo
maman présidente, il y a chorale des dirigeants, maman Marie Bisikila Mayasi, Ole Kana, Ole Bisabi, Sobana et dirigeants. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Dirigeant oye! Oye! Dirigeant oye! Oye! Dirigeant oye! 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 L'empire de l'église à la Bandembo, Banabatona Nambuya, Yatata Molimo santo. Papa Simoni manque ngani oye! Oye! Papa Simoni manque ngani oye! Oye! Papa Simoni manque ngani oye! Oye, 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 Papa Simon Kimangu Kiamani, Mwana Vera, Wasola, Walengisola, Kaka Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka, Papa oye, oye, Papa oye, oye, Papa oye, na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Akanisa bomoni programme nenge pesa nenge na kwa les dirigeants. Pamba te le 3 octobre pesa mili vraiment na bana dirigeants. Na kati na lingomba ba tuna batu bazali na ba date na bango. Na yango bomoni programme nenge badine bateli kino na suka ezoki na kwa les dirigeants. On a kwa les dirigeants na zali na mingi ya koloba te to pesi vraiment merci na papa Simomba ngani. Pamba te ye abateli biso ko bana na janvier poto koma na date ya lelo ezalaki facilité pasi maladi pe makambo ya bongo na bongo oyo ekutami na biso bana na ye nakasa toyoki awa na ndenge mama Lina atangeli biso mokolo yango le 3 octobre ezalaka pasi na 10 ville na Mbanzamungu. Bongo et puis na bana dirigeant vraiment merci na maboko beaucoup pesa la tango nyonso akoya koyembela papa molimo santo na misala zali kopesa biso pamba te to limaki na date on était to kopesa ye maboko papa aza ya kosepela makasi na kamba ya Yerusalem alobi azongi susu makanisi na ye na 2011 ndenge to pesa ki maboko pe to mataki ebele na kamba ya Yerusalem. Biso pe to pesi bino susu merci pe na lingomba pe na bambuta batiki biso te pe na bandeko na biso batiki biso te na kata paroisse to pesa pour les dirigeants maboko. To simba musala to kende na ngona suka ndenge to yokani na Nzambe tata molimo santo po biso to na mapamboli ye asepela soki asepela pesi biso mapamboli mingi penda ya koloba ezali te ya mona pesi na mokola lelo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Amen.